C'est bon. Leki na nga mwana na nga vie de loin. Lobela vie de loin. Ah, leki na ngai vie de loin. Oza leki na ngai te mais ozali mwana na ngai. Ah, nasepeli nasepeli mingi nasepeli mingi ndenge nakutana yo awa na Abidjan vraiment oza na posa ya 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 soutien wana mposa ya soutien nga mpe naza kosenga awa papa Tshisekedi na mama bosunga ngai nazonga mboka awa na Abidjan nakosala eloko moko te nakomona pasi. Bana kini bazoyeba te bayeba yo oza nani, kombo na yo nani? Sikoyo nakoloba na bana kini nyonso, bana kini nyonso oyo boyebi ba groupe Trio da Sufa, nako se représenter ngai moko oyo Kapora Murumba nako se représenter. Alors ndanga azalaka susu te, abulanga ndo azalaka susu te, bango mibale wana nde bakufa na Guinée. Ali seule personne atikalaka na Abidjan eli ngai moko. Nakosenga basoutien na bino, bozongisanga mboka, bozongisanga mboka. Papa Kabila, soki ozokoyoka ngai, Papa Tshisekedi, Papa Tshisekedi, soki ozokoyoka ngai, Mama Denise, Mama Olive Lembe, vraiment oyo vie na biso ntango biso toyei bana mike tosala baidole na biso ayaki bavie oyo. Olobi nini mpona vie de loin, vie de lata? Donc vie de loin oyo bavie na biso ntango toyei bapetit bayaki danga abula ngando na Murumba, mais malheureusement pe à leur âme abula ngando akufa, muru adanga akufa. Vie Murumba ye azali awa, vie azali awa na bana, mais pour le moment vie aza na posa azonga Kini. Donc bosunga ye, botala ndenge bokosala ba moyen tout ça là, vie azonga. Toza na Abidjan wa, vie azonga ya pasi mingi, donc vie azonga tala kaka biso pe na Abidjan tokotia billet, mais bino kuna boyamba ye. Biso tokotia billet ndenge nini bokoyamba ye, bosunga vie kuna po a se retrouver quoi. Bino ba grand prêtre oyo biso toyebi bana mike na Kisasa, bayi ba idole na biso, tolela bango malgré biso toza na kati ya comédie te, mais ye c'est un comédien neti bino, aza collègue na bino, aza devancier na bino ya mosika, avie na biso, aza papa na biso. Botala hein, bule kaka ntango ya bula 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 ngando e oyo ya crocodile oyo ya Dasufa. Tala trio Dasufa, vie Murumba ye aza vivant, bosunga ye. Bosomba biloko na kotinda bino ye, bosomba nzombo nzombo soki ezali te, bosomba monganza monganza soki ezali te, bosomba koba la toti na fufu mwambe libwa motema dukuduku libumu jalousie monoko amule ala odora misu foli matoi kanda po alei te loboko.